Chanteur ya likolo mais na olinga bato baotala biso, osala biso plaisir na eloko moko ya Miel de Son. Na olinga osala biso eloko moko acapella moko boye to morceau ya nzembo moko ya Miel de Son ya disque ne préambule. Ebi ko artiste oyoka mpe badisque ya baninga préambule, sala biso acapella moko. Ah. Ah. Bon, mais excusez-moi vraiment, nayebi ma préambule te. Ah, disque Miel oyebi te? Elaki bavocal na ye na Maison Mère, oui. Ebongo disque na ye nde bima, oyoka te? Oyebi te? Yo ozongi soutien pa Lempela. Bavocal asali pa Lempela, oui, eyebani, eyebanaka, ebimisaka ye Maison Mère, oui, bavocal, je sais. Bon, malheureusement na travaille yango te, mais nayoka nanga kaka. Mais oyo ozoloba nde nazoloba nkombo yango ya sika. Disque bio teke Miel abimisa disque. Mikolo nga nakoyoka ba mama na ngai, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga. Nayoka lisusu nakangaki motema o boyembo oyembelaki nga, epesaki nga kasi na motema. Omasa na nga Cédric Mbungu asalaki eloko moko wana. Amour epesi ku circuit, déception kutani na malheur, oni balingaka ndenge nini yango lakisanga lelo mene na oyemba bato bacomprendre yake biloko. Bon, bon, nayebi te. Nga sikoyo ngai naoyoka nde yeba biloko na oyoka. Mais ata na ndenge ya yo moko fani na palo, oyebi ke disque moko ebimi, oyebi yango te? Disque ebimaka, toyoka yango na bar. Ah. Disque eza bar. Ok. So nayoki eloko ezobeta yango na bar te, nas'intéresser nango nde biloko mosusu yala os'intéresser te, mais oleka noka oyoka otatoka ba nini onisa réponse oyo. Ngai epai ya Jackie, bénéfice na nga eza savoir. Nakoyekola makambo boye oyo naosala yango lobi nga moko, nakozala nga moko na obeta. Eza baformation oyo bénéfice na nga epai ya Jackie ya savoir. Na kati ya savoir, lelo toyoka balombo batika banzembo, bagrand kale, banani awa. Nga na fandi motema mobongi te. Totala ata kenda poto combien de fois totikala nde na bord wana. Bon, lelo nazwi trop c'est trop, eza bénéfice. Yebi combien de jeunes ya age na nga bana baorchestre baoluka nzembo? Okende poto, mais eza nzembo, kasi baoluka nzembo, atya nzembo mpe balobi bayoka ye mpe nde toyoka mpe bamasta mosusu batya mpe esala mpe bango makambo baluka mpe boye, mais rien. Mais biso tozwi chance wana, donc tokumisa Nzambe na oyo Nzambe aopesa biso. Bavie na nga mosusu olobi wana bakenda baya na bamikili par rapport à âge, peut-être baza na âge mwa na baleader na biso bango bango te par rapport ya Roi Marquis na âge mwa inférieur. Eza bachance na bango, eza batemps na bango, eza baprogramme na bango. Biso mpe mokolo chance na biso ekosourire na temps na biso na programme na biso, tosala mpe makambo ndenge moko mpe tosala lelo. Trop c'est trop, eza programme na biso ti. Et après combien de temps, après combien de temps est-ce que yo moko te ofanda osala mpe calcul, bilan ya année bando ofandi mpe pembeni ya Jackie, otala te baninga babeta basala minene, bastade de Martyr euti mpepe euti oleka ya bastade de Martyr ke bino ti lelo ata ya mosusu mpe peut-être nde. Mais chouchou, badisque eza ebele na marché. On a aussi Dynastie, disque moko elobisa mpe bato trop. Est ce que ozwa mpe temps oyoka disque ya Dynastie? Parce que ata banzembo ebele, participation ya Jackie mpe ezali. Kolongola, kolongola participation ya nzembo ya Jackie, nzembo nini na Dynastie oyo olingaka trop? Ngama nalingaka mingi Martyrisé. Martyrisé nde place ya Jackie ayemba te. Martyrisé. Bolingaka wana? Po banzembo mosusu mpe eza mabe te, eza banzembo ya bien. Adolphe de Paris ayebi. Nzembo ebele eza mpe banzembo ya bien. Tokozwa morceau oyo ya place oyo olingaka na banzembo to na dynastie to baplace oyo banzembo baparti oyo maîtrise. Nayoka neti nzembo moko wana yona ye alingaka yo, soki naza kuna nakanisaka yo. Biloko eza ebele wana nayoka yokaka, mais nasepelaka mingi na climatiseur. Eh bien voilà, vous êtes nombreux, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. En ce moment sur votre chaîne d'actualité, Concept Touch TV avec le vôtre, Alex Nandou Mona Moulouba, le Benjamin de la presse, Mona Bamama, autrement dit Mona Nzambe. Un grand merci à toi, Merdi Kayembeke, derrière la caméra. Merci infiniment, maman, fille, maman Masolo, ya papa Audace, Milan Doubi, dédicace à toi, le seul et unique président depuis Afrique au Couronne, président Jacques, le seul vie qui me reste. Merci infiniment la boutique Dame, la seule boutique Ozola Tsabana Basi, ba maman, ba chérie, ba tantine, ya bien, la Kata Kinshasa, Bijou Molato, Sirkanda Kanda a des références, ex Lambert de Paris. Merci infiniment na mon vieux Patrick Trifazé, courant à Chine, numéro 1 à marché central, le seul et unique habilleur de luxe expérimenté, au tout la Kata Kinshasa, Patrick Trifazé, courant ya Chine. L'attaque, vous comprenez, aux abonnés, chouchou de charme. C'est un artiste. Bato botala biso, bopartage déjà dans ma vidéo parce que toyambeli bino vraiment moyembi, un artiste bourré de talent oyo azo évolue pembeni ya JDT Mulopo, le roi Maki, papa Popi, hein, ya Jackie, bapesi bambote ebele place azali. Namoni bamoko vie na ngai, le baron Guy Kakese, ya Guy Kakese, le baron en direct ya Paris, otala biso. Sans oublier papa Dieudonné Mbaya na kati ya Lyon wana. Lelo nana esengo oyambela bino Chouchou de Charme. Tosolola ne vraiment masolo ya Ontikele, Ontikele disque oyo ebima pour très bientôt. Asigné mpe titre moko trop c'est trop. Toyebi te trop c'est trop wana alingi expliquer biso nini, ke awumeli na ye, alembi patience. Trop c'est trop wana eza nini? Tozwa badetail nango na émission oyo toza na ye awa. Un grand merci na cadre oyo yambi biso si payote na Lemba, référence première porte ya foire na biso Fikin. Merci na bato tu botala biso. Merdi Kayembe, toleka déjà fongola nga nazwaka invité na ngai, Chouchou de Charme. Ouais. Bonjour. Bonjour, Alex. Boni santa forme? Ouais, kitoko. Ngolo Nzambe, tozaka yebi kaka. Na ndenge akimi me tozali. Boni basango ya Jackie, bavideo etambola déjà, tomonaki concert oyo ezalaki ya week-end passé na Bandalungu. Ouais, napesi na mbote na no leader frappe na frappe, nga bengaka ye le coach. Moto akomisa motu akoma leader. Mobali ya Mami Bakemba Batlove, esi na mbote. Mouvement eza normal, mouvement eza normal. Tobetaki le 19 na Bandal, na kermesse, na foyer, na kermesse les bio. Merci vraiment na bana Bandal, merci na bana Bandal nde bayaki ebele vraiment. Malgré instrument esalaki mwa genre, mais tobetaki ti au-delà, topesaki osinga topesa. Donc esalaki bien. Nde eza boye, kala te fo tobeta le 3 août oyo na hôtel Malibu. Ok, na Kitambo. Na Kitambo, référence Kitambo magasin. Pembeni na Kin Marché. Tokobeta wana le 3 na le 18. Donc moni roi Marke azalaka besoin ya teke oyo visibilité kaka, visibilité kaka te. Soki bosololi na bino normal quoi, loka bato ya hôtel Maleo basololi ke faut tobeta le 3 na le 18. Ba programme mosusu ya kopesa bino soki tozwi yango, ou bien porte parole akozala na bino, akopesa bino nde nini makambo ekende quoi. Donc à part ça, toza mpe na préparation, totravaille mpe batournage ya clip. Donc tikele tikele opis oyo natie nzembo na kati. Trop c'est trop. Trop c'est trop. Zala tosolola na masolo wana ntango fongoli déjà parenthèse ya makambo ya Otikele. Otikele eza disque maxi single, eza en fait ya nini? Bato ebele baocomprendre yango mpe te. Meke mpe éclaircir biso, eza disque ya mouvement to ya ye moko ya Jackie, eza nini? Te, Otikele ezali Ezali projet moko ya maxi single. Omoni, acteur principal eumelaki trop, ebimi te. Baosala mwa bouillon moko boye po ekitisa bato mitema. Mitema. Mwa maxi single moko eya, mais ezali na banzembo mwa plus de 15. Nayebi te roi nini na kosala, mpo bato bazosomba kaka banzembo. Continue kosomba. Donc so nayebi te roi soki akokomisa yango album to akokomisa yango, abimisaka ba maxi single par maxi single wana. Soki ekomi makambo ya ye moko roi, so toyebi ka programme eza ya maxi single. Otikele, otikele oyo nasololi trop c'est trop. Nayambi Chiko Emoni, papa na Azor. Chico Emoni. Chiko Emoni. Chico Emoni. Ok. Chiko Emoni, nzembo nde etekamaki na yo. Ah, donc na miniti oyo moto aluka nde nzembo pembeni ya Shushu aza na te. Te, so aye oluka nzembo, azela asombi na ye ti, mais banzembo eza ebele. Azali na album oyo koya, totya kaka. Mais esalami nini mpo otya mpe nzembo? Mpo bato ebele, bon, nga kenda nanga mpe tout droit. Baye mpe Shushu nzembo mikolo kisi makasi, okomi enfant chéri ya Jacki. Soki oza te na podium, eza na barépétition jile to ozala mpenza l'aise te. Donc omona nze kaka eloko moko ezangi wana. Donc présence to mikolo oyo ya Jacki okokango te. Babi mikolo osimbi kisi makasi ya nini, secret ngo? Bon, nga nakoloba eza ya kisi te, ya kisi te. Et puis mpe naleki mpe motu te. Bacollègue na biso tozalaka normal na mpe mbolombolo. Chef na biso Stepira, napesi ye mbote. Eza kaka ke peut-être makambo nga nazosala makambo, peut-être oyo papa alakisa ye, nga nakocontinue koyekola yango. Chance mpe ezalaka ya motu na motu, aka na chance na ye. Très bien. Lelo bamasa mosusu baoke bamikili, biso toke te. Siko tolobaki bango baleki biso te. Ndenge moko mpe ndenge mpe natie champ, bamasa batie te, eza teke naleki bango. Ezaka chance na nga na ta na nga et puis na Nzambi wa bishima. Nzambi wa bishima. Wewe moluba? Te, na Congolais. Nzambi wa bishima nde asalaka sikoyo bikamwa na ye. Pitano yango ekokaki, fo nasala yango. Mais esali ke lelo oyo natie mpe prosepro na nga. Bana Kini bazela yango, baosepela. Chico Emoni, papa Nazor, oyo nayembeli, aosepela. Patrik Tshisekedi, mobenga ya Bernadette Ngongo Sakina, aosepela. Donc eza banzembo moko wana, titre trop c'est trop. Parce que trop c'est trop wana, Chouchou, eyebangisa bato ebele. Bato ebele baloba trop c'est trop wana, on dirait net ndenge ezoloba, ndenge elobamaka ke ozwi tembele epai ya Jacki poto te, opatiente tant trop. Apparemment na baémission mosusu oleka na bacollègue na yo, obima lokwa yo leader. Donc elobisa bato mwa ebele, ondire bato bamonaka, ondire eza eloko oyo ekabola oyo na ya Jacki, place bokabola na JDT. Yango oyo trop c'est trop, parce que titre wana kaka nde elobisa bato trop c'est trop. Donc omoni ebele, olembi. Bon, trop c'est trop, nakende yango na ba paramètre ya bamoleki nzela. Eluka makambo soki baphilosophie nango, ata soki banzembo bavie lutumba. Soso eleli ye, soso ekolela ngo ya o, soso ekolela. Bandeki bazongi ndako nsima ya mwa ngonga, ntongo ekotana, ntongo ekotana o ndeko ya makambo, basusu na bisengo, basusu na mawa. Donc nake na baphilosophie wana. Trop c'est trop eza ya bolingo. Eza ya bolingo, mais na kati ya bolingo, na kati ya bolingo eza na babolingo. Eza kaka te ke chéri oza kitoko, chéri olati kitoko te. Baphilosophie wana ya balutumba simaro, papa Lutumba mpe ya son âme, baphilosophie ya bamoleki nzela, bayeluka makambo ya papa Marki nde kote ngai nake na trop c'est trop. Donc tolinganaka, tolingana mpe makasi. Kosala yanga mpe nyonso, nasengi o chèque na banque, okotela yanga. Soki mpe nasengi motuka, osombela yanga. Mais problème na nga nde oza infidèle. Olingi kaka baja libanda. Yango sikoyo suka filme na abi te, nalingi na ngai yo makasi, naokoka mpe otiko te. Mais trop c'est trop na makambo osala, oabuse. Liberté olukaki, na pesi oyo yango. Hôpital olingi otongelanga mpona daye etongaka lilita mbala moko na limwa. Trop c'est trop, abusé. Est-ce que tokozwa mpe mwa excès ya trop c'est trop? Parce que toza na yo moko, yo mo mokolo nzembo, nayebi te nzembo yango eza ya yo moko to travaille mpe na parolier to oyibaki mpe quelque part? Bon, ngai naza déjà, nazalaka na kati ya Rumba Love. Moi na Rumba Love déjà, ntango wana na kati ya Rumba Love, oyekola eloko te, seke ocomprendre. Biso da toyekola déjà banda bamoleki nzela, tozalaka deja tobeta bamoleki nzela, toyekola déjà ndenge nini okocompose nzembo. Nzembo eza nde tosala dissertation. Tosala dissertation ndenge nzembo eza. Nakomi nzembo nga moko, moto te atekelinga yango. Parole moko aya olobaki oyo moto atekela ye nga akosi na ye, mais du moins tokozanga baappui te, okozala na idée. Ma Alex pa ye alobi ke te, omoni ya place olobake na osomba lipa, lobela yango boye. Bato bongo bakozanga te lokola bape na nga Thierry Diawa, napesi mbote na États-Unis, aparticipaka mpe na ntango na otravaille yango. Esengaki te kote osala boye, sala boye na masa na nga Solo de Canto, aza mpe na New York na États-Unis, napesi ye mbote, asoliste ya Desi Mbose, ye mpe aparticipaki mpe mwa baide ke non, moni kote oyo okomisa yango boye. Mais moto aya kosukisa de makasi eza roi Marke. Nga ntango nauti na biloko na ngai na ye nango na orchestre, il faut betama sikoyo na Rumba Love. Oye nango na ndenge kishushu, il faut betama na Rumba Love, na kati album ya Rumba Love. Roi Marke nde moto sikoyo aye sikoyo kotiango sikoyo na bain. Ete omoni awa, awa komisa yango boye, okomisa yango boye, osala yango boye. Donc c'est un peu ça, mais parole boye ya passe. Voilà, merci beaucoup. Nano ba tout à l'heure so tokozwa excès ya trop c'est trop. Oyo mo oza wana mosu ekotisa mpe bato na bien, bato bazalaki tozela trop c'est trop mpe. Merdi Kayembe na Real aosepela na minute oyo, Maître Séraphin. Maître Séraphin, Maître Séraphin wana motu moko bien. Oui, liberté olukaki, napesi yo yango. E hôpital ozotongelanga, tonga mpe lilita bongo na limwa. Trop c'est trop, abusé. Chipe moni nalembi love, hein? Kokoma dima bolingo ya to du jour alendolo, bolingo ya tantôt plutôt nini olingo osalanga. Mama mibakemba ya papopi, Ester Nyanzo, Junior Bete Likoli, Harmonica Set Fantunga. Na bolingo tolukaka vraiment nini? Nini olingo osalanga? Shiko, omoni ndenge osali ngai, omoni, omoni ndenge obomi nga, papa nazoka bomi nga. Imaka mwa ndambu ndambu mpo oyebi kaka, oyebi kaka, oyebi bato mosusu bana bapale bo inspiration eza te, aluka kaka abimisa yango ne tosaka dimi dimi bongo. Chouchou, combien de temps déjà pembeni ya Jackie? Ah, bon, natanga asumbola te, asala mbula ebele, asala bambula ebele vraiment, multiboule ya mode frappe na frappe, ayebi salima bambula ebele. Po tala moleki nzela, biso bato betango te moleki nzela mbula nini? Moleki nzela kala ba 8. Nazala de siko avant siko moleki nzela. Ok, ti lelo obénéficie pembeni ya Jackie, mpo bandeko no bozala bango pembeni ya Jackie bakenda mingi, mwa mingi bakenda. So tokozonga nsima, Emani azalaki chef d'orchestre na bino, lelo oyo omona oévolue pembeni artiste Fally Ipupa, frère na odinaka ye wana koma pembeni ya le roi de la forêt Werrason. Na yo ti siko fidélité ozaka pembeni ya Jackie, donc bénéfice no obénéficie neti na nini? Mpo eloba mebele ya Jackie potopoto te ke par rapport so tobi totala na ndenge mabe te, Ferre Gola Fally Ipupa babaleki mpe ya Jackie, mais tomona nde baomema bamusicien na poto oyo mpe bafrère no mosusu boyebani, botravailleur bazazazana, bazokende mpe bamikili yango, baobeta basala minene, baosala mpe babambo badanger na ndenge miziki esengelaka mpe ya Kongo ezala. Mais sikoyo Chouchou pembeni ya Jackie? Baquestion oyo na baquestion moko kitoko. Papa Boni Kimina déjà osepela na vie na nga, Paulin Dacosta osepela, batala sikoyo maturité nini olingisa réponse oyo. Nga epai ya Jackie, bénéfice na nga eza savoir. Naoyekola makambo boye oyo naosala yango lobi nga moko. Nakozala nga moko na obeta. Eza baformation oyo bénéfice nango epai ya Jackie ya savoir. Na kati ya savoir, lelo toyoka balombo batika banzembo, bagrand kale, banani awa. Nga na fandi motema mobongi te oh. Totala ata kenda poto combien de fois totikala nde na bord wana. Bon, lelo nazwi trop c'est trop, eza bénéfice. Yoyebi combien de jeunes ya age na nga bana baorchestre baoluka nzembo? Okende poto, mais zwa nzembo, kasi baoluka nzembo, atya nzembo mpe balobi bayoka ye mpe nde toyoka mpe bamasta mosusu batya mpe esala mpe bango makambo, baluka mpe boye, mais rien. Mais biso tozwi chance wana, donc tokumisa Nzambe na oyo Nzambe aopesa biso. Bavie na nga mosusu olobi wana, bakenda baya na bamikili par rapport à âge, peut-être baza na âge mwa na baleader, napesi bango bango te par rapport ya Roi Marquis na âge mwa inférieur. Eza bachance na bango, eza batemps na bango, eza baprogramme na bango. Biso mpe mokolo chance na biso ekosourire na temps na biso na programme na biso, tosala mpe makambo ndenge moko mpe tosala lelo. Trop c'est trop, eza programme na biso ti. Et après combien de temps, après combien de temps est-ce que yo moko te ofanda osala mpe calcul, bilan ya année, bando ofandi mpe pembeni ya Jackie, otala te baninga babeta basala minene, bastade de Martyr euti mpepe, euti oleka ya bastade de Martyr, ke bino ti lelo ata mosusu mpe peut-être nde toyoka ata bamosusu balobake tobeta yango ata nde tel, toyoka yango te pembeni na bino? Te, tosala makambo te mpo bato basalaki. Soki tosala makambo mpo bato basalaki, nanga nazwa trop c'est trop lelo te. Comprendre mpo ya nini ngai nazwi trop c'est trop? Boke mpe na bokese mosusu wana mpe ka sikoyo batieli na banzembo. Donc motu sala likambo mpo na yo na ta na yo, koforce makambo te. Bonga na force na ngai, na forcaki na trop c'est trop ekoti na force na ngai te. Napesi ku merci na Roi Marti ndenge million leader, le coach, ndenge opesi nga titre na kati ya album na yo. Eza mpe ya orchestre te, eza ya yo. Openga titre, natya mpe titre eyedenga mpe na palais mpe bafamille mpe basepela mpe ke nateki mpe nzembo na nga, ata mwana efiske wana, ata lipa nasombi na lie. Déjà fo napesa énorme merci par rapport déjà ya bongo, c'est-à-dire que temps na nga nde ya kosala yango nde ekokaki. Po soki ekokaki te, mpo nga Alex, nga na banda koluka na tante natya nzembo na mouvement banda ba 2013, 14, 15. Bacollègue na nga bayebi, naza korépéter nzembo na nga mo boye, 25 plus. Mama Ester Nyanzo, 25 plus, napesi ye mbote. Ntanga nayebela nzembo wana, naza kotante déjà koyembaka nzembo na nga na barep banini, na baémission banini, mais ekota te. Mais lelo trop c'est trop eye, na force na nga te, namoni na nga te. Oyo mikudi mo ayaki o petit, tala boye, rien. Yaka ngonga yango ekoki do elakisi makambo nyonso mpe esalama na ngonga. Olikonga oyo eza na 12 heures, eza na 12 po ezonga na 4 po aniso eza na 12 to na 1. Moto ya 4 asilikaka te po ani azela tour na ye etourne, etourne. Bato barwamaki babeta bazénith ya bazénith banini, eza ofaire rêve mpe bato misusu bazénith baveranson, eza ofaire mpe rêve bato misusu. Mais par après oyo omona mpe ke baleki ya bawera wana mpe babeti mpe kaka basala yango. Omoni eloko na eloko ya na temps nango na programme nango. Donc eloko forcé eza te. Nga bénéfice na eza na trop c'est trop na tie. Voilà, trop c'est trop, trop zango pour quand? Est-ce que ba finissage moto akozala peut-être le roi déjà, moto oyembela nzembo azali asomba de mambo esila, bato bakoluka peut-être dédicace, est-ce que bazali bakozwa espace to déjà mabutu eza clôturé? Te, nzembo déjà natekela déjà Chico Emoni. Te, mpona badédicace, bato oyo baya mabanga. Natekela Chico Emoni wana, okende ti nzembo déjà natekela déjà Chico Emoni, papa na zor, nabwaka mpe deya bato. Elo etikali eza ke Vie nde osisa projet. Nabwaka mpe na bato, nayemba mpe déjà wana nde mutu oyebi, tokoyeba sikoyo projet. Oyebi, fo ayemba ti nga ayemba nga moko. Aya ayembi nanu te. Nasala nga Mario na masala nga Vinaigre Sarko, nayemba déjà. So bato baye bazelaka na disque oya. Trop c'est trop vraiment, c'est ça. Elo bakisa te mpona sala makambo na nga tout. Nabwaka déjà ba Fredi Kitenge Val de Marne, nabwaka déjà ba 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 Muchi, établissement Muchi, mwamba okoto ya Nathalie Muchi. Nabwaka déjà ba ba Fredi Kitenge nde nauti oloba wana. Nabwaka déjà ba Merlenga na Taba, ici c'est Paris, ba Sami Muchi, ba Junior Betel Ikoli, Yannick Bapupa ya Nzambe bakota déjà, Harmonica cette Fantunga na Nsunga Parfait na Londres, nabwaka déjà. Donc tozelaka oyo oya nde peut-être bon, même na vocal mpe déjà, c'est déjà na clôture. Mais chouchou, badisque eza ebele na marché. On a aussi Dynastie, disque moko elobisa mpe bato trop. Est ce que ozwa mpe temps oyoka disque ya Dynastie? Parce que apela banzembo ebele, participation ya Jacki mpe ezali. Kolongola participation ya nzembo ya Jacki, nzembo nini na Dynastie oyo olingaka trop? Ngama nalingaka mingi Martyrise. Martyrise nde place ya Jacki ayemba te. Martyrise. Bolingaka wana? Po banzembo mosusu mpe eza mabe te, eza banzembo ya bien. Adolphe de Paris ayebi nzembo ebele, eza mpe banzembo ya bien. Tokozwa morceau oyo ya place oyo olingaka na banzembo to na Dynastie, to baplace oyo banzembo, bapartie oyo maîtrise? Nayoka neti nzembo moko wana, yo na ye alingaka yo, soki naza kuna nakanisaka yo. Biloko eza ebele wana nayoka yokaka, mais nasepelaka mingi na climatiseur na motema. Ça sert à rien kaka maloba choisi oyo kobimisa ekoti yanga à l'aise. Choisi matata yo martyrise ngai, soldat d'amour no ire noir ekomeli nga mirala mataso. Provision, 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 provision ya pondu na ndako akoyisa sert à rien. Nao naole ole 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 o na choisi kotikanga te, nakufa na susi. C'est un peu ça. Sikoyo na bacritique tout to badire to ebima envers ya Jackie, tomona baémission esalemi ebele par rapport ya réaction ya Jackie, nde bato bakritika ye mpe nde ya Jackie aloba oyo peut oyo selon ye amonaki yango eza bavérité, ke disque esalaki boye, ezongi, ekeye matie ekiti ya Dynastie. Ogéra ngo ndeni eteke artiste musicien oyo évolue pembeni ya Jackie? Bon, natali mpe quelque bamission mpe ya roi mi mpasi mwa alobi mama mabe ya Dynastie te, alobi mabe te, ezaka bafani kaka yebi ka eza nde tozosala émission na yo te. Mosu aza mpe parti moko boye, bani ayibi ka parti wana abwaki, mais ayebi suite te. Ntango moto akutana nango, omoni kaka yebi ka ezaka bafani, bafani balandaka bango te. Bafani tu ya kote nyonso oyo, banani na banani na banani, bapopilogue na banani na banani tu, bapesi bino moto. Ezaka bafani, bazalaka fan yaka mystique. Fan okoya mpe concert, bomona par ebetelo bima kaka ye mo wana oya ondima mosusu. Donc tolandaka biso bafani te. Est ce qu'aujourd'hui, ntango otala bandeko no ebele, baartiste oyo baévolue pembeni na baartiste mosusu na bango baosala, qu'est ce que tu te dis na yo moko? Omilobela neti baartiste baebele, bafrère na yo, pour ne pas citer le nom, baosala bamakambo na baorchestre ya bato, baobeta bagrande salle. Ntango omitala yo moko, omilobela nini par rapport à bafrère na yo mosusu? Balobi pesa moninga chance, oyo mpe chance esourire chez. Baninga baosala makambo na bango ya bien, tondimi bango, topeteli bango maboko, c'est bon, c'est bon. Bonne chance, félicitations, bravo, c'est bon. Eza ngonga na bango basala makambo na bango. Otanga mpe na kosala yanga mpe nonga falesi bango babravo, bango mpe bazongiselaka. Ok, est-ce vrai, Chouchou de Charme, lelo nde bakoma obengo leader pembeni ya Jackie? Est c'est vrai, chouchou, wana projet moko ya disque oyo osala coulisse oyo ya Jackie ayebi te? Non, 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 non. Mpo bamasolo ebima cc ke wana projet ya disque osala disque. Oh, nga atambolaka ti na séance na avanda ya pa moto yango nde abongo akomanda déjà un pied dedans, un pied dehors. Nga vraiment, so naosala disque, naosala disque na temps nango. Nakozala hypocrite te. Nakozala hypocrite oyo bamission bakosakosaka bato olingi na te, bozoflatter flatter leader na bino. Ngai nde naza boye, ngai nde Yesu, yo nde Nzambe santa tukutombele te. Naza hypocrite te. Il y aura un jour oyo naosala chemin na nga, mais naosala chemin yango ndenge nini, na banorme nini, na formation nini, mpo nasala nini, ozomona. Donc mokolo nde to wana na mambo, trop c'est trop. Vraiment, naza na minute naka na trop c'est trop, hein, trop c'est trop. Na tie na otikele. Donc yango nde naa nango na minute oyo. Mambo ya disque, nayebi yango nano te. Bien sûr, moto aprépara mpe avenir na ye, lobi akosala nini, na osala nini, ngonga nango so ekoki. Nalinga nasala yango na norme mwa bien, napesa mpe esika mpe esika nauti, mpe napesa yango mpe valeur. Eza kaka te olamuki na ntonga, olekwanga na likayabu mbaa mona komi leader. Ya pasi, ya mapasi kozala leader. Bamasi ebele oyo batondisa bato na basima, ezaka caméra, makambo bamonaka. Voilà, grand merci à toi, champion plein, maître Ochinga Force, depuis Bandal, Otala biso, maître Kimba Lokomba, avec force, maître Kimba Lokomba, Ngombe na Ngombe, ebende balona na kati ya ebale ya banda kotala biso. Merci na bato tout oyo botala biso. Tona Chouchou de Charme, toke maleme maleme vraiment vers la fin. Chouchou de Charme, banzembo, badisque eza ebele na marché. Bino tozela otikele, toza na bachemin de la gloire, Héritier Watanabe, Fabrigas, comme ezali miel de son. Nayebi ke yo chanteur ya likolo, mais na olinga bato baotala biso, osala biso plaisir na eloko moko ya miel de son. Na olinga osala biso eloko moko acapella moko boye to morceau ya nzembo moko ya miel de son ya disque ne préambile. Nayebi ko artiste oyoka mpe badisque ya baninga. Préambile, osala biso acapella moko. Ah. Ah. Bon, mais excusez-moi vraiment, nayebi ma préambule te. Ah, disque miel oyebi te? Enayebi bavocal na ye na maison mère, oui. Ebongo disque na ye nde bima, oyoka te, oyebi te? Te. Ozongi soutien pa lempela. Bavocal asali pa lempela, oui, eyebani, eyebanaka, ebimisaka ye maison mère, oui, bavocal, je sais. Bon, malheureusement na travaille yango te, mais nayoka nanga kaka. Mais oyo ozoloba nde nazolomba nkombo yango ya sika. Ah, disque bio teke miel abimisa disque. Mikolo nga naoyoka ba mama na ngai, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga, mama na nga. Nayoka lisusu nakangaki motema o boyembo oyembelaki nga, epesaki nga kasi na motema. Omasa na nga Cédrik Mbungu asalaki eloko wana. Amour epesi coup circuit, déception kutani na malheur, oni balingaka ndenge nini yango lakisanga lelo mene na oyemba bato bacomprendre yake biloko. Bon, bon, nayebi te. Nga sikoyo ngai naoyoka nde yeba biloko naoyoka. Mais ata na ndenge ya yo moko fani na palo, oyebi ke disque moko ebimi, oyebi yango te? Disque ebimaka, toyoka yango na bar. Ah. Disque eza bar. So nayinaki eloko ezobeta yango na bar te, nos'intéresser na nde biloko mosusu yala os'intéresser te, mais oleka noka oyoka otatoka peso mbote mbote ezaka oleka na bar nde ozoyoka, oyoka ona biloko mwa ndenge banotuna. Voilà, merci na bato botala biso. Tokomi na biso vraiment vers la fin, mais naotikela sikoyo partie oyo, naotika mpenza nde yo nde naotika oyo bopesa biso programme oyo boza nango. Osala biso ensemble ya bavocal na yo mo nde osala bavocal wana, obwaka mbala moko bato na yo, obimisa momo bato na yo. Avant nga nasisa émission, natikeli mpenza. Merdi Kayembe, ozwa mpenza chou de charme mpenza ye moko natikeli mpenza espace. Ozoyemba, ozobwaka bato mbala moko na bavocal na yo, et puis nga na osukisa nga na nsima. Ouais, toza na programme kaka obeta le 3 na le 18 août. Le 3, donc samedi, samedi le 3 août na dimanche le 18 août, concert l'hôtel Malebo, référence Tambo magasin. Entre temps tosala mpe batournage ya baclip ya otikele. Prochainement topesa bino badate ndenge nini, badate mosusu ya bacontrant mosusu ezali mpo bureau ekomela nga nayopesa baprogramme mosusu. Et à part ça, désormais chaque jeudi 16h à Bandal, immeuble États-Unis, référence rond-point Lukuta. Chaque jeudi répétition à Bandal, 16h, immeuble États-Unis, référence rond-point Lukuta. Toza wana kozela opisi na bino otikele ezoya. Boyoka nzembo nanga trop c'est trop ezoya. Donc nakobanda koyemba nanga mpo biso koloba mingi mpasi ozonga na bakado na démon moleki nzela et puis toya ti notikele. Tongo ya lelo, tongo makambo ebele. Chikomoni eye te, maître Séraphin, butu eyinda, butu se ya makanisi, fungi nalala te. Patrik Mubengai ya Bernadette, sentiment nanga ekoti boloko mpo na yo likolo ya likambo oyo nasali te. Muti akomi osilika, Sami Muti Cibacibangu. Naza moto mabe te, mpokona ndenge de telle façon nasengi yo bando pardon. Yaka te, zonga te, merle, tobongisa na malembe. Jimi Mafwala, bafi banza kudila kwani mama mama kulutu nakola namolili papi mulokwe dusera maboko mama ezalaki komakenga mbuma etela ntina manga ya bango elia yango malamu. Merdi Kaembe, ah, Merdi Kaembe le grand réal, tobosani te. Oyo sikoyo notikele, nakende kuna, kende te, tunakende bolingo ndire moyibi escroc oyaka gentissimo derobenga mamitu. Toyeka malembe malembe, moke moke kaka biloko bazwa na kati otikele bavoka lokola ba bayoki te, bayoka bamoni te bango na oyo chouchou de charme amoni. Nakutani na Victor Bosoku, petro na mai esanga na kati. Bosoku oza valeur, bebi pasa baninga. Patrik Esekedi Mubenga ya Bernadette Ngongo Sakina, bakoya koyiba. Donc biso mingi koyemba quoi. Voilà, merci beaucoup chouchou de charme. Tomona suka. Est ce que na ndenge mabe te po tooshite na yo déjà nde tomona baaffrontement to babataille battle, babattle oyo esalama epa Tony Koko, artiste ni mpenza yo omona na baartiste tout oyo déjà baleki yana, baartiste ebele balekaki, bambasi balekaki, basimoko baza mpe, Héritier, Mélodie epa Fabrigas, batelele bamiyembe epa Héritier, baartiste baoleka mpenza ebele. Récemment tozala lisusu Mélodie na Cédric na Ferrari baotoleka. Sikoyo na baartiste oyo déjà baoleka, artiste ni mpenza omona te kobangiso mpe po bino tu bona basima baleader oyo naki, ah, oso nakutani mpenza eke ezala mwa mpasi. Aza leader, nga abangisaka te, ngani nabangisaka? Nga aza leader, leader abangaka te, na obanga nde po bamasa tu basali babatele na bango. Bambote na bino, munda moto ase défendre na ndenge na ye. Donc ce jour bokutana, yo osala neti naopesa oyo nga nasalaka, nga na kaka na voix. Tokutani, oza moto ya voix, topesani voix, c'est tout. Voilà, merci beaucoup. Chouchou des chambres, va retenir Nini. Numéro de contact peut-être na bato baluka ba contacter yo place pour clôturer euh, voilà. Contacter nga plus 243 89 46 42 208, plus 243 89 46 42 208. Wana Chouchou des Charmes, to bokomeli nga na Chouchou des Charmes officiel to na Chouchou des Charmes Kasam. Mpona deux Facebook, Chouchou des Charmes officiel na Chouchou des Charmes Kasam. Ngai na néglige bamessage ya bato te, bokomela nga, esala bien, baconseil mpe esalaka mpe bien. Napesika mbote na Marina Panza, Sara Molumba, Irene Mongo, Hortense Kindwelo, HK, Mama Sipayote, Maître Séraphin. Maître Séraphin, Maître Séraphin, le nécessaire, vrai moutou. Chico Moni Papa Nazor, Patrick Sekedi Mubena ya Bernadette Ngongo, Ngongo Sakina, Merdi Kayembe Grand Réal, et puis Boni Kimina, Paulette Dacosta, Harmonica 7 Fantunga Natsunga, Esther Nyanzo 25 plus, Junior Betel Koli, établissement Mouchi Mwamba Wakuetu ya Nathalie Mouchi, Sami Mouchi, Chiba Chibangu, Merlin Anataba, Adolphe de Paris, Chancelvi Bolingo, Marie, Mama Kulutu, Roi Marquis, ya Mama Mi Bakemba, Bosani ya Gikakese, Alain Dolo, Coco Madimba, Gikakese le baron. Et puis Yannick Étoile directeur, Nabosani te, Mitibu Dakuzu ya Modé, Freddy Kitenge Demar, et puis Nabosani te, Kofi Panda, Donoya le banquier. Donc mingi mingi koyemba. Déjà oyembi, donc voilà, c'est une biso temps kuna vraiment, donc ainsi d'être kabona na tikala ko espace oyemba. Wala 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 maisidi Chouchou de charme multi bouleba Moimeno shauma imalela Okomakenga. Voilà, merci beaucoup. La Batoutou, vraiment beau temps à la biso. Un grand merci à toi, Merdi Kayembe. Merci beaucoup, Chouchou des Charmes. La disponibilité peut attendre. Un grand merci à toi, Merdi Kayembe, maestro banca qui était derrière la caméra. Merci infiniment à maman chérie, maman fille, maman Masolo, ya papa Odas Milandou, maman Nicole Makankala depuis quelque part, tout le monde vraiment boka, maman Nicole Makankala, abandota la biso. Merci à toi, Dieta Kabouya, les faillistes mal nécessaire, Dieta Kabouya, donc depuis quelque part, abandota la biso. Merci infiniment à la boutique Dame Bijou Molato Kanda Kanda, à des références ex-Lambert de Paris, Méga Top na Inza A63 sur Kasavubu, Méga Top na Nyango 197 référence ex-Lambert de Paris, président Jacques depuis Fricourt Couronne, abandota la biso, base mobima président Jacques Namoni Archibald, na kati ya Fricourt Couronne, on a besoin tellement ébélé. Merci infiniment toi Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe, maman la Maëla Onya Motema, président William Ikona, Reims Mouya, hey Vampire, mon ami de tous les temps, de tous les jours. Big dédicace à toi, ma jumelle Myriam Kamasuki Yami, abandota la biso, namoni de sous Jonathan Imwata, garçon Paris, JBL Kadima, le roi des salles, ça deux fois para canadienne, papa na Jaden Motema Louise Koch, maître Ochinga Force, champion plein, maître Ochinga, maître champion Ochinga Force, na kati ya Bandal, maître Kimbalo Komba Ngombe na Ngombe et Bende Balona na kati ya Balé, abandota la biso, vous êtes tellement nombreux, Alex Nando Lebne trop, vous partagez ma vidéo, vous tika ba commentaire. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve déjà à la prochaine numéro. Tikele bana bakoma kolela mwanambo esi tomeli esi toliaki tokomi kozela mwanambo tikele bana bakoma kozela.